D'abord, il faut reconnaître que l'histoire du FIET, le FIET est en train de totaliser 16 ans d'existence. Nous sommes dans la 22e année de réalisation du FIET en 16 ans d'existence, d'édition. Le FIET a produit Fally Ipupa plusieurs fois. Quand il quitte le Quartier Latin, les débuts de son groupe d'interprétation, il a fait avec le festival, les images existent, les sons sont là. Ferre Gola, la même chose. Comment on peut appeler? Fabregas, Innoss'B, Gaz Mawete, beaucoup de jeunes sont passés par les planchers du FIET. Où on va fêter la 16e édition à Paris, où nous allons organiser la grande fête, la grande messe africaine. Alors, nous nous sommes dit, on ne peut pas aller fêter la rumba à Paris sans rendre hommage aux légendes, aux grands qui ont fait cette histoire de la musique, qui nous ont accompagnés pour que cette rumba existe. C'est pourquoi nous avons décidé que festival, sur base ya mondialisation, ekotikala lisusu kaka na Kinshasa te. Tobanda kotambwisa yango na Poto, na Afrique. Tozovendre Afrique, mais toza na place ya RDC à travers le continent, à travers le monde. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Bonjour, bonsoir, soyez les bienvenus partout au monde. Vous avez ebele toujours na émission na bino 100% Star oyo représenté par Dieu merci Mbadinga. Nde tolobaka toujours, actualité faire obligeaka biso tozalaka wana toujours mpona kotransmettre message na bino oyo et vous avez une difficulté à kozwa bainformation na temps réel et équipe mobimba tozalaka wana mpona kotransmettre message. Précisément, numéro ya lelo nde toti oloba awa, toza na sixième édition ya festival FIEF oyo ezalaka toujours produit par fierté de la presse congolaise, le producteur honorable Serge Kaembe Madiavita, oyo lelo 16e épisode et 16e édition. En tout cas, asangisi plus de 21 légendes ya rumba congolaise oyo eza reconnu et partout au monde. En tout cas, dans cette émission, vous avez des éclaircissements par rapport ya 16e édition. Dieu merci Mbadinga akiti sur place mpona kozwa première séance ya répétition. Bomona koma baartiste musicien chanteur bazo répéter, koma baartiste musicien oyo bauti na Poto, bazala ya Congo, mais oyo comme eza mbala liboso, eza répétition ya liboso, bomonaka juste baoyo baza awa e tokomeka mpe kozwa éclaircissement epa honorable Serge Kaembe Madiavita a expliqué biso 16e édition ekoleka ndenge nini. En tout cas, je viens de le dire, on est là, nous serons même langage avec notre équipe. Je viens de le dire, je suis là, nous serons même langage. On voit déjà cette image ya répétition. Après, soki tozongi, tozwa quelques interview na baintervenant na biso ya 16e édition oyo bayeba baintervenir mpona rumba congolaise. On se cet élément, on se tout juste après. La vision de 2026 est une vision un peu plurielle. Nous allons commencer à Kinshasa avec ce on va appeler le pré-FIET et la grande marmite sera à Paris au mois de novembre et ça fait pratiquement une année et demie que nous sommes en préparation. Pourquoi avoir choisi de réunir principalement des artistes légendaires plutôt que de donner plus de la place et de la visibilité à la nouvelle génération? D'abord, il faut reconnaître que l'histoire du FIET, le FIET est en train de totaliser 16 ans d'existence. Nous sommes dans la 22e année de réalisation du FIET en 16 ans d'existence, d'édition. Dans les 16 ans d'édition, nous avons permis à des grands musiciens de la nouvelle génération, d'ailleurs pour la plupart ils étaient encore en début de promotion ou de carrière professionnelle et qui sont devenus des grandes légendes aujourd'hui. Le FIET a produit Fally Ipupa plusieurs fois. Quand il quitte le Quartier Latin, les débuts de son groupe d'interprétation, il a fait avec le festival, les images existent, les sons sont là. Ferre Gola, la même chose. Comment on peut appeler? Fabregas, Innoss'B, Gaz Mawete, beaucoup de jeunes sont passés par les planchers du FIET pour faire leur promotion et grandissant avec d'autres projets qui ont fait qu'aujourd'hui ils sont une révélation et ils sont aussi la confirmation de la grandeur de la musique congolaise avec cette génération et même la génération d'avant. Donc le FIET a produit tous ces artistes. Et beaucoup d'entre eux ont contribué à la promotion de ce festival. Tous ces gens que j'ai cités, ils ont contribué à la promotion de ce festival en jouant sur les planchers du FIET, pas seulement eux-mêmes, avec plusieurs artistes africains que nous avons invités sur les mêmes scènes qu'eux. Nous avons produit par exemple Ferre Gola sur la même scène que les Magic System et Manu Dibango. Nous avons fait Fally Ipupa sur la même scène avec d'autres grands Africains comme Youssou N'Dour. Nous avons fait Innoss'B avec des grands artistes comme Mama Fayates qui était dans une autre édition ici, d'autres artistes africains. Nous avons produit Yvonne Chaka Chaka, nous avons produit les P-Square, nous avons produit Manu Dibango, mais ouais, beaucoup d'artistes africains qui ont travaillé sur les planchers du FIET avec des artistes congolais de la nouvelle génération, comme vous dites, des jeunes. Donc nous, on travaille avec les jeunes, on travaille avec les anciens, on travaille avec tout le monde. L'objectif du festival, c'est une tribune de promotion et d'expression artistique. Est-ce un choix artistique, commercial ou une manière de rendre hommage aux pionniers de la musique congolaise, de réunir plus de 21 artistes? D'abord, il faudrait qu'on explique pourquoi la Nuit des légendes de la rumba. Chaque fois que nous faisons le festival, nous faisons la promotion de toutes les musiques africaines. Mais nous nous rendons compte que la rumba elle-même n'est pas suffisamment accompagnée. Et depuis qu'elle est patrimoine immatériel de l'UNESCO, ça va faire 5 ans au mois de décembre, il est important, et d'ailleurs l'UNESCO réclame que la RDC et le Congo-Brazza organisent au moins cinq activités par an, cinq grandes activités. Alors nous, en tant que promoteurs culturels, nous faisons notre part. Nous invitons aussi les autres à faire d'autres activités pour que ces grandes journées de la promotion de la rumba puissent nous être tous d'une grande utilité. Alors je reviens sur le choix. Nous, on va fêter la 16e édition à Paris, où nous allons organiser la grande fête, la grande messe africaine. Alors, nous nous sommes dit, on ne peut pas aller fêter la rumba à Paris sans rendre hommage aux légendes, aux grands qui ont fait cette histoire de la musique, qui nous ont accompagnés pour que cette rumba existe. Alors, l'idée est partie des classiques de la rumba, des différents albums de Mama Fayates. C'est alors que j'ai commencé à discuter avec elle. Et en fin de compte, je me suis rendu compte qu'elle a fait plus de 180 chansons à peu près. Près de 200 chansons, des classiques qui viennent de l'African jazz, de l'Afrisa, des Bantous de la capitale, de l'OK Jazz, de tous les grands groupes africains, des grands groupes congolais des deux rives qui ont fait la fierté du continent. Alors, en discutant avec elle, je lui ai dit, je pense qu'on peut tenter une aventure où on va inviter les derniers survivants. Parce que, c'est-à-dire, quand on dit les derniers, c'est-à-dire des anciennes générations. N'oubliez pas que Franco n'est plus, Wendo n'est plus, Papa Wemba n'est plus, Tabu Ley n'est plus, Emeneya n'est plus, Tshala Muana n'est plus. Beaucoup sont partis. Il faut qu'on se souvienne que toutes ces personnes ont contribué. Mais il y en a qui sont encore là. Vous avez les Lita Bembo, vous avez les Outamai, vous avez les Outamai, vous avez Kantani Boma, vous avez Papi Tex, vous avez Dilou Dilou Mona, vous avez le vieux qui est de Banaoke qui reste à Bruxelles, qu'on n'a pas pu prendre. Le vieux Lokombe, ils sont là. Vous avez le vieux Makoso, vous avez Popolipo, vous avez Maïka Mounan, vous avez Suzy Kaseya, vous avez Sek Bidens, vous avez Manok Waku Pepe Feli, vous avez Evoloko, vous avez Bozi. Ils sont nombreux. Vous avez Nyoka Longo, vous avez Koffi Olomide. Tous ces aînés qui nous sont restés, nous pensons qu'il était important dans cette édition spéciale de les honorer. Alors, quel était notre critérium? Minimum 40 ans de carrière officielle certifiée. Alors, na ba oyo nyonso bozomona, oyo aza ya leki na bango nyonso, eza Mama Fayates. 40 ans lelo en tant que chanteuse professionnelle, kobanda mokolo ya liboso abandi na Afrisa epa Tabu Ley ti lelo. Choix wana elingi koloba te ke baJB, baWerra, baFally baza balégende te. Baza balégende, baFerre baza balégende, mais édition ya liboso tolingaki nanu tohonorer bamikolo e tobengi baartiste ya bagénération mosusu oyo baye. Ekozala esengo na biso makasi. Boya kopambola bapapa na bino, boya kotala bapapa na bino ndenge tomonaka mindele basalaka. Baza kofêter ba Charles Aznavour ntango bazalaki vivant, baza kofêter ba Brassens, baza kofêter ba Johnny Hallyday ntango bazalaki bavivant. Okomona bagénération eye nsima, baye bayembi na bango, babeteli bango maboko, bapesi bango batrophée. Donc biso, esengo na biso ya édition oyo ezali tohonorer bango wana. Soki tohonorer bango et puis nsima na bango basali oyo biso tozobenga transfert générationnel. Bokuti awa mama Fayates azoyema na bilenge. Voilà, bapapa Maika bazali, mais bajeune bazali. Souci na nga ezalaki mama ayemba na bajeune wana na bamisusu bakolinga, mais toza na bamisusu na événement oyo baza te, neti Kofi Olomide aza te, parce que ce n'est pas parce que tolingi te azala. Azali te parce que azalaki na événement monene azali kopréparer na Poto et que moyen toorganiser na ye en ce moment là ezalaki te. Mais soki aza na Kisasa na temps oyo ya événement, ekozala esengo na biso toinviter ye comme invité surprise, parce que na publicité bomoni totie avec plusieurs invités surprise. Baoyo baza, eza baoyo baza disponible na ntango biso tosali badiscussion pour le 8. Mais ekokoma chaque édition, avant tosala grande messe africaine, il faut la nuit de la rumba de légende des Arts. Merci, honorable. Bato ebele baotala biso. Ce que j'ai aimé, précision ya eloko esali ke condition ya liboso, il faut avoir 40 ans de carrière artistique. Pas artistique. Quoi? 40 ans de carrière professionnelle certifiée. Merci. JB Mpiana, 45 ans de carrière, ndenge yo moko olobi, aleki na mama na biso. Nauti omona na bosolo, ye moko atangi na biso bana asali na monde ya musique. Werrason même, bango baa na Kinshasa. Nayebi te, Kofi aza na Poto mpona kopréparer concert na abetaki wana. Ndeti tozela ndenge babaki annonce biso date mosusu, mais baoyo baa na Kinshasa, bango natema nao na bango mibale. Pourquoi absence na bango? Baza bainvité surprise oyo ozotanga oloba ou baozala te mpona le 8? D'abord, de un, peut-être que naza mal placé, nazala moto ya polémique te. C'est question polémique. Oui, c'est pas, c'est un peu polémique, mais je pense que c'est un peu polémique, mais je pense que ntango moto azoorganiser événement, aza na besoin te ke planète mobimba bazala. Akosala choix ya bato oyo baza disponible na programme oyo ye asali. Na programme oyo tosali, eza na baartiste oyo biso tocontactaki, baza disponible te. Eza na baartiste oyo tocontactaki, bapesaki baréponse te. Boyebi Kinshasa na biso ndenge efonctionnaka. Donc moi, je ne parle pas seulement de lui, je parle na baoyo biso tosololi, oyo baconfirme que moi, je serai là. Donc soki moto ayebi so na kozala, oprogramme ye, osigne na ye contrat, aye asali prestation. Omoni na minute oyo tovandi awa, bamafai awuti Poto, aye, aza na contrat signé depuis 3 mois. Aza wana, okotuna ye, manager na ye wana avandi, tosignaki na ye contrat, bango na Poto, nga na Kisasa. Ngai na mama Faya, il y a 2 mois nazalaki na Paris, tovandi nga na ye, tolekisi 2 heures de travail mpo topréparer activité oyo. Okotuna Lita Bembo, azwa avion lobi. Toza na Papi Tex, azwa avion lobi. Oza na papa Niboma, contrat signé. Oza na bango nyonso bauta Poto, bazoya. Alors oza na bamisusu neti bajuna Mombafu, neti balofombo, bango bazoya na compte ya Empire Bakuba. Ah, pas Pepe Kale. Pas Pepe Kale, ezali Pepe Kale, Papi Tex, Dilu Dilumona. Sikoyo biso na festival tolobi bato bakomi kosala lokwa kobosana Empire. Papi Tex, nake na Paris, nakutani na ye, kotala nga na hotel, nasololi na ye, tose mettre d'accord. Alobi souci na biso ezali Empire ezonga. Alors dans ce cas tokosala nini? Tosorganiser ye vivant, Dilu vivant, Pepe Kale aza lisusu te, akenda, tozalaka na mawa na ye ti lelo. Alors tozwi Juna Mombafu, tozwi Lofombo, bazali ndambu ya ossature na bango, bakoya koaccompagner bango na baoyo bazali awa. Ozo comprendre? Alors je pense que bamusicien oyo totangi awa baza bato oyo biso tocontacte. Oza na Jina wa Jina, tosololi, tonégocie nyonso. Bozali na baevoloko, boza na Nyoka Longo, aconfie, aconfirme ngai ke nakozala, équipe na ye tosololi, toza en discussion, topréparaki na bango makambo nyonso. Tozali na mama Mbili ya Bele, totravaille na manager na ye, na ye moko. Voilà, donc bato nyonso omoni na affiche, motu moko te aza improvisé. Ça fait 4 mois, 3 mois que nous avons préparé cet événement. Oyo azalaki d'accord akoya, toprogramme ye. Oyo azalaki d'accord te, moyen toprogramme ye te eza te. Mosusu tolukaki moyen to atteindre bango, eza te. Prochaine édition bakozala. D'accord. Honorable, vous avez l'argent, excusez-moi. Vas-y. Vous avez l'argent, vous avez des succès et vous avez tout que je peux dire à la télé. Qu'est-ce qui fait absence ya FIAC ndenge ebandaki, eyaki na mopepe oyo ata eya na bato moko te baorganiza batrophée na Afrique to baAfrique centrale oyo elekaki ya yo? Mais tocomprenaki oye mama parlement ntango esalaki boye, otikaki biso. Mais raison nini esali ozonga lisusu na 2026 mpo ozonga même idée oyo obandaka ezwaka déjà ampleur? Po soki ozalaka ti lelo, mais lelo tokomona makambo mosusu. Raison nini ezongisi yo lelo po toyebi otika yango déjà, bando opesa bato batrophée, si je trompe pas, 2013, 2014? Te, FIAT ebotami na 2004. 2004. Na 2004 tosali 15 éditions. 15 éditions, ok. Na 15 éditions, c'est-à-dire 2019. C'est-à-dire, non, ok, 15 éditions, c'est-à-dire 15 fois festival esalemi. 15 fois ebetisi baartiste bauti mokili mobimba, baye na baYvonne Chaka Chaka bauta baAfrique du Sud baya. Mais kosala édition moko ya festival esengaka bamoyen ebele, esengaka logistique ebele, mais esengaka mpe accompagnement ya l'État. Toconstataki ke na nyonso tozosala, accompagnement ezali kozala te. Alors tozokola, eza bongo te. Ngai bokomona ke bomona nga na baTV te, bomona nga na bisika te. Naza na nga na mbongo te, nazodébrouille lokola motu nyonso, nazoluka. Mais est-il que bainitiative oyo biso toza nango, mpe baninga ebele baza na bainitiative lokola baPole Mukendi, baYves Kambala, baZakari Bababaswe, baRufu Mbutanganga na Poto, toza ebele. Toza mpe na baleki lelo, baPapi Mboma, baNati Lokole, bacréa bastructure, esala bapreuve. Mais ce qui est important, ngai nazalaki na besoin nazwa mwa pause. Omoni, soki osali ebele, osali ebele, oza na besoin okata nano mpo oinnove. Monde mpe change. Ntango na biso toza kofilme, bainternet ezalaka te. Ozomona lelo ekomi monde na bino te. La preuve, tobengi bino boye. Ezali temps na bino, eza lokwa journalisme. Nasali journalisme, nasali succès mokili mobimba, mais ntango nakomi na 2004, namoni lokola nakosala lisusu te. Bon, kokola te, parce que nasali mpo na nga, ta na ngai ekoki, natiki, natikeli bagénération ya nsima. Bino bobimi ti bosali succès, baPapi Mboma bazosala basuccès, baNati bazosala basuccès, biso tosi totiki. Ekomaki ta na bango, bino mpe bozolanda. C'est très important. BaFax Temai, baVincent Chiluis, bino nyonso nalandaka bino avec plaisir. Ya preuve, bozo accompagner biso. Alors c'est parce que toreconnaître métier na bino. Mais oyo eza motuya awa ezali nini? Quand tu travailles, il faut koma na moment moko otelemi, osali évaluation. Alors na évaluation biso tosalaki, tomonaki ke il faut komoderniser makambo. Alors RDC lelo, soki otali Félix Tshisekedi, président na biso ya République, azobundela visibilité na honneur ya RDC sur le plan international. Soki otali bajoueur na biso ya baléopard, bazotelemela musique nani, bale na biso sur le plan international. Soki omoni musique na biso, omoni baartiste na biso, baFally, baKoffi, baWera, baFerre, baInnoss'B, baza kokende awa, baMoïse Mbiye, baMike Kalambai, baza ebele, baJB Mpiana, ils sont nombreux, bazobeta à l'international. BaKoffi Olomide babeti à l'international. Mais bobosana te ke international bango bazobeta, baTabu Ley na 1969 babetaka yango déjà. Tu comprends? Seigneur Tabu Ley abeta na Olympia pendant un mois, c'est-à-dire lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, un mois, Olympia plein na 1969. Wana nga nazaka na un an ya vie. Tu comprends? C'est-à-dire, aujourd'hui, je pense que c'est important. Tala étape eutaka na baTabu Ley ti baFranco basali batourne, baartiste ebele batourne baye. Tu vois, ekomi na génération ya baWenge, avant que génération baKoffi, tocontinue. Mama Faya Tese, bozomona awa, bango babanda poto ya ntongo, ya ntongo na Afrisa, batamboli Afrique mobimba na bamaika monene. Bozomona awa, bakenda bapoto. C'est important que les souvenirs anciens, les souvenirs d'aujourd'hui, tosangisa yango pour faire de la RDC une richesse. C'est pourquoi biso todécide que festival sur base ya mondialisation ekotikala lisusu kaka na Kinshasa te. Tobanda kotambwisa yango na Poto, na Afrique. Tozovendre Afrique, mais toza na place ya RDC à travers le continent, à travers le monde. Nde concept na biso ya sika. Merci, honorable. Moi, je veux d'abord commencer par vous féliciter pour l'idée. C'est vraiment très important, une belle idée à réunir bah, les gens. 21 têtes, c'est pas facile de le faire. Alors, sikoyo, question na ngai liboso eza la nuit du 8. Eza na Fleuve Congo Hotel. Vous avez une belle idée oyo namoni likolo nango eza accompagné par le ministère de la Culture. Est-ce que vous avez aussi pensé na ndeko moko azalaka na Kinsuka, ndeko moko aza na Makala, aza na possibilité ya ko se retrouver na Fleuve Congo te? Un concert comme ça ya balégende na biso, mais na espace moko public, pour permettre que bamona balégende na biso, bapapa na biso na bamama na biso wana. D'abord, c'est vrai, totia yango kuna parce que miziki na bango oyo ebetaka wana, bacadre nango nde bacadre wana, parce que eza miziki ya rumba mpenza, miziki elemba. Ozwi mama, bokamati, bozobina malinga yango, totiaki yango na cadre wana. Mais baartiste bazali awa ti le 10, misusu bakokende le 12. Donc c'est vrai, il y en a qui vont faire 2 semaines ici, il y en a qui vont faire 14 jours, 12 jours. Donc soki mécène moko alingi to société moko elingi, parce que ezali mosala, baartiste wana baza na bacontrat, y compris bao baza na Kisasa, eza bao bazouta libanda, c'est des contrats biso tosigne na bango. Mais ntango bazali awa, nga naza lokola Sec Production, société na biso na festival, tozali représentation ya temps na bango awa. Donc si un mécène, une personnalité to une société elingi kosala eloko moko public, bamoni biso, toharmonise na bango, na baartiste na biso, bango baza wana, bakosepela. Nous sommes ouverts, mais est-il que concept na biso ezalaki limité wana. Mais nalingi bocomprendre que na soirée wana biso, d'ailleurs nalingi nabimisa secret, eza hommage ya rumba, mais eza na bapapa oyo bakenda, bamama bakenda, bakozala mpe honoré na soirée wana. Alors ntango bakozala honoré, bokomona bafamille na bango bakozala, bokomona bandeko na bango bazali. Mais naza par exemple na moko, oyebi papa Almaz? Almaz. Papa Almaz. Toyebi, mais Papa Almaz azali le premier Congolais na biso awa oyo afabrikaka baguitare acoustique eke baguitare, baorchestre nyonso bomoi na mboka oyo. So baorchestre evanda, eza kozwa baguitare babetaka, papa Almaz wana moto azali. Na Bandal. Ye moto azali kofabrike baguitare eke baguitare wana esala baorchestre ebele ezala. Alors neti bapapa lokola bango wana, ye asunga miziki te, ils seront honorés e bana na ye mpe bakozala wana. Eza exemple ya bamisusu ndenge tolingi toyo. Voilà, l'idée est venue d'abord mpona mama na biso Fayades, bobetaki lisolo na ye. Après, honorable, oévolue yango mpona kofaire intégrer balégende mosusu. Alors ngana ozobeta masolo ya transmission awa, est-ce qu'il y a des artistes de la nouvelle génération oyo ozo ciblé déjà pour accompagner bien sûr bamama na biso ndenge olobi, balégende na biso ndenge olobi, rêve na oyo kozala par exemple mama Fayades ayemba na ndeko moko ya mwasi? Tokozwa par exemple mama Fayades, même podium, azoyemba, Cindy Le Cœur amati na podium. Alors est-ce que vous avez des artistes ciblés de la nouvelle génération oyo boyebi bokobengisa bango ata ye babima lokola basurprise, to botiki bango moto na moto ya oyo akolakisa volonté na ye? Futa 100 $, oye okomona. Futa 150 $ na couple na yo, oye okomona. Ou bien benga na babureau na biso, na batelefone eza wana, okoki kocommander table na yo, oye na famille na baninga, komona masolo ebongisami eza kuna. Mais nalingi kaka bato bayeba ke toza na bagrand guitariste oyo bazali awa, basuzi Kaseya, bapepe Feli Manwaku, bamaika Munane, bakaye Madoka bazouta na Poto. Toza na kulutu na biso Dawa, abetaka na OK Jazz. Toza na bamisusu bazali, toza na ndeko na biso Papi azali awa, aza koaccompagne mokuba Maika, parce alingi bato bayeba ke direction artistique ya soirée mobimba ezali na maboko ya mokuba Maika, et puis basuzi Kaseya na bamisusu bakoya koappuyer ye na bata mosusu. Mais tozotravaille avec deux groupes ezosala mosala, et peut-être boyebi te, ça fait 2 mois tozotravaille. Ah bon? Voilà. Donc, ça fait 2 mois tozotravaille. Tozotravaille na Tout Puissant OK Jazz, oyo président Emongo Lwambo azali na 1 2 3. Donc so boke kuna, bokokuta bango barepetaka du lundi au jeudi, tous les jours de 9h à 18h. Nga moko nauti kuna avant na ya awa. Répertoire na baartiste mosusu awa mpe ezali groupe structuré ezotravaille. Ce sont ces deux groupes qui vont accompagner les artistes, mais na suka tokozala na Zaiko ya président Nyoka Longo, bakoya kosilisa, bakoya kovimbisa biso kuna. Voilà. D'accord, merci beaucoup. On va quand même vous laisser. Un mot pour la presse. Qu'est-ce que vous attendez de la presse? Moi, je eza leçon te. Lelo nga nakomi na 57 ans d'âge. Natika mosala ya télévision, ça fait pratiquement depuis 2004. Ça fait 22 ans. Ça fait 22 ans nasala su mosala ya télévision te. Mais nga nazwa chance, nga mpo nakóma oyo nga nakomi, mpo nazala kotambola na bamaika monane oyo ere moko na bapoto, nazosimbela bango basak. Ngai vie avandi aza nga naza kotambola na naza journaliste. Vie na ngai, nakende na studio, baza na studio, azo enregistre baalbum ya bamadilu, baalbum ya batabulei, ngai naza wana na studio. Pourquoi ozosala yango? Parce que je voulais apprendre. Merci. Je voulais apprendre. Naza wana, tozotravaille, batravaille, tozosala, esili, bon, on va prendre un verre. Aza na bakoli ebele na bivie, nasimbi mpe moko, toke, on boit un verre, 1 heure, 2 heures, tokabwani, moto ya moto ake nzela na ye. Donc bango banda nango kala, journaliste na musicien batambola, banda nango kala. Voilà. Nga sikoyo naza kotambola na ndenge ya business te, na ndenge ya cope te. Nga naza kotambola pour apprendre. Sikoyo navandi na banani, bamaika monani, basuzi Kaseya, navandi na batabulei, navandi na bapepe Kale, bato nga nazotanga. Na mama Suzi. Mama Fayates kutu azalaka, elle fait partie de ma famille. C'est-à-dire, quand je dis famille, c'est-à-dire des années et des années tokoli esika moko. C'est une grande sœur d'abord pour moi, avec qui j'ai des relations. Nga so na poto lolia fufu epai na ye. Aza ye moko te, baza ebele comme ça. C'est-à-dire, tu l'appelles: «Je suis à Paris, oh, je viens manger.» Ake, ale, oke, olie, ovandi. Nga navandi na bato lokola bakofi Olomide, c'est des artistes oyo navandi na bango mingi. En dehors ya mosala, navandi na bajournaliste sikoyo lokola bamanda Chebwa, bakayumbi Beya. Bon, bambui Bwebwe, c'est des aînés, mais navandi na bango mpenza mingi te, mais je les ai fréquentés. Mais bato navandi na bango neti bakulutu kaka ebele, bamusicien, bajournaliste mikolo oyo. Oyebaki papa Jamais Kolonga? Te. Jamais Kolonga azalaki parmi bacollaborateurs ya Grand Kallé, Kallé Jeff. Et moi, j'étais parmi les jeunes qui étaient toujours à ses côtés et j'ai beaucoup appris aussi. Alors, ce que moi je peux attendre de vous, parce que c'est la question qu'il a demandé, topesi bino occasion ya ba légende. Ya ndambu ya ba légende, mais mama Fay azobenga banani? Ba vétéran. Ya bengo ba vétéran. Omoni ba vétéran wana? Eza lokwa lelo toza na bana baobeta bale, bauti Coupe du monde, mais bamoto bile Santos bazalaki na bango. Bazalaki na baaccompagne bango. Bajeune Kabongo bazalaki wana, bashabani Nonda bazalaki wana. Bango wana bavétéran. Sikoyo ya musique, bavétéran na biso bango wana. Bino ifo boprofite, bozwa bango, bokutana, interview kaka te, kosolola. Akobetelo lisolo ya African Jazz, akobetelo lisolo ya Afrisa, akobetelo lisolo ya Papa Wemba, bakobetelo bamasolo nyonso ekopermettre bino sur le plan ya carrière, hein, ya koapprofondir histoire ya musique, parce qu'en réalité histoire ya rumba ekomami na balivre. Okuta bamanda Tieba bakomi, badidier Momengi bakomi, kolutu na bino Yves Kambala mpe oti okoma moko kala te, où tu trouves ces témoignages, barencontre na baartiste. C'est important, mes amis. Ce que j'attends de vous, c'est de profiter na baoyo baza nanu awa, baapporter biso ceux qui peuvent nous ajouter encore la connaissance. Merci. Et en plus, ce que j'attends de vous, bos'approprier événement oyo. Ezali héritage mpona bino. Biso tosi totika métier, mais bino boza na métier. Il faut na livre na yo, ntango okoma okomi na 60 ans, na contribuaki na promotion ya Les Nuits de Légende, nazalaki mpe na balégende, nasalaki na balégende boye, après balégende mosusu bazali. Prochaine édition, nous avons beaucoup d'autres légendes qui ne seront pas à cette édition, qui seront avec nous, et ça sera chaque année. Nabengi bato baya ebele le 8 août na Fleuve Congo Hotel, baya kotala bapapa, bamama na biso oyo bakomi ndambo ya histoire mpo bauti na grande école. Mais nasepeli mpe mingi parce que attention ya population eza makasi na événement oyo. Vraiment naza na esengo na remercier ministre ya culture, mama Yolande Elebe, parce que azo accompagner biso na organisation oyo. Elle nous soutient de près ou de loin, et bapartenaire nyonso baza na biso elongo, basponsor nyonso tozwi na baoyo bazalaki nanu kohésiter na moi, babandi koya, baya ebele, baya kosoutenir événement oyo ezali héritage ya musique oyo bapapa, bakoko Wendo batikela biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Je vous remercie. Merci. Vous faites partie des artistes retenus pour le Festival international des étoiles. Que représente cette initiative pour vous? Vraiment, pour moi, c'est une fierté. Déjà, de reconnaître le travail fait par le père géniteur et les vétérans de la rumba congolaise. Je suis vraiment touchée par cette initiative de FIET, ce festival-là organisé par moto toyebi te ya monene, monsieur Serge Kayembe, hein, producteur ya monene, vraiment to ya culture ya makasi, qui a fait de sorte ya réunir tous les vétérans. Mais je pense qu'il n'y a pas tout, hein, parce qu'il faut éviter les polémiques. Quelques vétérans. Donc vous avez bien précisé. Hein. Certains, peut-être ça sera la prochaine fois, parce que FIET, ça ne va pas commencer aujourd'hui. Okay. À chaque fois, il y a FIET, mais on invite tel, tel, tel artiste. Peut-être il y aura aussi deuxième session, il y a ma légende, pourquoi pas. Voilà. Le FIET met particulièrement à l'honneur les artistes légendaires. Qu'est-ce que cela vous fait de partager la même scène avec ces grandes figures de la musique congolaise? Et merci, j'ai toujours partagé ces grandes figures, la scène avec mes aînés, parce que j'ai commencé là-bas. J'ai été initiée par Tabu Ley Rochereau, qui est le père géniteur. Et puis après, j'ai évolué avec les grands, les vétérans tels que Maïka, vous voyez, Dino Vangu, Kantani Boma et tous les autres. Moi, j'étais toujours, toujours encadrée par mes aînés. Quel message ou quelle émotion souhaitez-vous transmettre au public lors de votre prestation? Ça, c'est une bonne question. Quel message? Mais c'est bosangani, en fait. Hein, voilà. Cette chaleur-là. Parce que la rumba, c'est pour nous unir. Donc, la rumba, c'est quoi? Bon, chacun peut définir à sa façon, mais pour moi, c'est un moment de partage. Et cette richesse, ça c'est notre culture. La musique, là, la rumba, c'est une richesse pour nous. C'est notre richesse. Et ezali nini, patrimoine moko monene ya UNESCO oyo bareconnaître yango un peu partout. Et moi, j'ai représenté les deux Congos le jour de l'annonce de la rumba comme patrimoine immatériel de l'UNESCO. Donc c'est vraiment une fierté. Et là, on est en train de transmettre dans la nouvelle génération. Et on a toujours fait, hein, mais peut-être bamosusu bayoka, bamosusu bayokaka te. Mais pour ne pas kotika ye disparaître, pour que à l'extérieur baya bazongo ekoma lokola ya bango, c'est là où tokokende na mwa perte de vitesse. Donc on vous laisse cette responsabilité, vous, le média, de faire le travail comme il faut, comme il se doit. Nous, les artistes, on chante, mais c'est à vous de faire le devoir de transmission aussi. Pourquoi le public congolais doit-il absolument venir vivre cette édition spéciale du FIET? Ça fait partie de leur histoire. C'est leur histoire. La musique n'appartient pas qu'aux artistes. La musique appartient à notre pays, à vous, le public. Sans vous, nous, on n'existait pas. Donc, et ce public-là qu'on invite de venir soutenir cette soirée-là, de soutenir ce festival-là, c'est la force. L'union fait la force, en fait. Donc, qu'est-ce que vous voulez qu'on puisse vendre à l'extérieur si nous-mêmes, nous ne faisons pas confiance à notre richesse? Merci, maman. Partout au monde, baotala biso, Dieu merci Mbadinga, sur la Vérité Studio et ma chaîne partenaire mosusu. Na introduction awa, na bato babandi otala video, oyembi kitoko, namoni place nde to bautotune, oyembeli yango te, oyembi vraiment, c'est inné oyo musique oyo oyebi. Mais na âge na yo, tomona âge eza nano, voix eza nano. Okoexpliquer biso no en dehors, nakota na sujet ya FIET oyo ebengi biso lelo, pourquoi ondima nkombo oyo ya, excusez nga, bavétéran ya bato batika peut-être musique, mais âge eza nano, na âge notika musique, ozonga so studio te mpona oyembela biso, opea biso voix oyo? Quand nga nazobenga bavétéran, moi nazobenga baoyo baza liboso na nga. Nga naza gardienne du temple, comme mingi mpe bagardien du temple liboso na nga. Je reconnais, c'est pour ça que j'ai fait ce travail là ya mémoire depuis presque plus de 10 ans, ya bareprise, parce qu'il y a eu un moment donné oyo bino nyonso boyebaki même existence susu ya musique wana te. La plupart d'entre vous bavétéran, ce sont mes aînés, ce sont ceux-là les vétérans. Merci beaucoup en tout et cas. Moi-même aujourd'hui, pour les plus jeunes. Merci. Lelo rumba congolaise eza reconnue na UNESCO. Ndenge oti koloba awa, eza musique oyo liboso bato ebele bayoka yango te, me baza kosalela barythme na biso. Musique oyo bino bobandi na oyo ebetama lelo, mamokolo bakoza satisfaire ke mosala bobande kolakisa biso oyo lelo eza reconnu. Rumba oyo eza reconnu, eza oyo ya lelo te, eza oyo bino bosalaka. Oza satisfaire olobaki musique eyebetama lelo, ntango olobaki biso totala bino, bino bavétéran, oza satisfaire olobaki esalama malamu? Oyebi, problème nyonso eza problème ya initiation. Parce que biso tozali na modèle moko ya kotransmettre, il faut être auprès ya baene mpo ozala initié. Soki obandi osala musique na ndenge ya yo moko, okoyoka. Donc eza lokola okamati kulutu, otie ye liboso, yo otikali na nsima. Ndenge azobwaka na lokolo na ye, ozomona te. Non, yo donc ozomona okamati te, ozwi yo okamati, yo nde oleki liboso. Bo excuse nga na terme wana. Yo oleki liboso, okamati kulutu, ozongisi ye na nsima, parce que bino bolobaka boya danger. Lokola boya danger, bozalaka liboso na biso, biso tozonga na biso nsima. Likambo ya koloba eza te. Bakulutu ndenge baza wana, bazonga na bango nsima, eloko ya koloba ezali te. Lokola bino boleki liboso, tokotala te. Mais ndenge bozobwaka lokolo, ndenge kulutu mpe azobwaka lokolo na nsima, esi yo ozomona. En dehors ya visibilité, okoyebisa biso, nayebi wa mwana Nzambe, wa moto ya Nzambe te, ntango honorable Serge Kayembe aza visionnaire ya idée oyo abengaki yo mpona ointervenir na projet na ye, orecevaki yango ndenge nini e osantaki ndenge nini na koconsidérer mpo baartiste boye ebele oyo ya baage na bino na affiche? Namoni même Evoloko aza te, aza Evoloko azali oyo namoni awa, Evoloko aza. Bino nyonso boza, bamisusu baza nyonso, ebele baza te. Orecevaki yango ndenge nini? Merci mingi na motuna wana. Na banza honorable Serge Kayembe azali wana. Ayebi bien que na makusa oyo lere bakolamba yango, nazalaki wana. Relation moto etindi yo ozala obia mosala moto etindi yo? Mosala. Olobi makusa ntango elambo. Lere idée eko ekoémerger. Je suis là pour soutenir honorable Serge Kayembe. Na recrutement oyo, ozali mpe na idée obakisaki moto azala te? Serge azali wana, ayebi ke on a travaillé un peu chacun na bacollaborateur na ye, ndenge bazali wana. On a travaillé, ce sont des idées oyo ye azalaka nango bandakala, oyebi. Honorable aza na mayele moko, okozwa idée ya moke, opesi ye, ye akolisi yango na nzela ezokende, oko kolanda yango te. Donc nazoyeba nzela ye azokende te, donc nazocomprendre te, mais azokende kaka. Donc ezali akozwa eloko moko ya moke, bakolisi yango, amemi yango na ndenge moko ya monene. Honorable atali nde tosali autant de classique abi mekoma honore bakulutu boye, pourquoi pas tobenga mpe bakulutu yango bazala na plateau? C'est vrai, au tout début, je me suis dit ekosala bango ndenge nini, parce que je ne savais pas, mais il est formidable. Il est formidable. Maman Mbilia Bel aza sur scène. Oui. Yo ozonga sur studio te. Lelo tokozela demande na honorable Serge Mwa aza producteur. Tokozela opropose même honorable bazongisa bino studio, bino na Mama Mbila, bobetela biso nzembo moko ya rumba oyo lelo totika nango après ba 10 à 15 ans, banzembo bosalela biso na kilelo. Merci na motuna na oyebi. Bino boyaka na bamituna moko ondele borevaka. Nalobi te mpo na Mama Mbilia, namonaka lokola borevaka. Honorable, mosala oyo aye asalaka, azali producteur, ozalaka badisques te. Koma bookende osenga moto asalaka makambo na ya fe, azali mécène, azosala oyo aye festival, parce que mosala oyo ya kosala disque, bomona yango ke ezali eloko moko ya pamba boye te. Quand on le fait, il faut accompagner ce disque là Il faut avoir aussi les moyens. On peut faire le produit et puis ça ne marche pas. Ça ne marche pas parce que eza malamu te, ça ne marche pas parce que derrière ça, il faut le moyen pour faire avancer le produit. Ça demande tout ça. Mais koyemba na Mama Mbilia ebaninga lelo te. Mama Mbilia, tosi toyemba na ye, toyembi na Dina, toyembi Wendenda, tosali ne bascène minene, tokei Rwanda, tokei Tanzanie, mais tokei na Mama Mbilia epai na epai. Donc eloko ya sika na kati eza te. Merci beaucoup, mama, na conversation. Mais eso asuka na chite musique oyo bino bosali lelo, ntango otala bana te, bacollègue na bana basi oyo baobeta miziki lelo, rumba oyo bino boza kosala ya mpe na 2 3 oyo baosepesa, baomema na ndenge na bino, so ovanda obi ah, ye pena aorespecte. Merci. Te, ngai nalinga kojuge baleki te, surtout ya basi. Ozoloba ngai ya basi ya Ya basi. Nakoyebisa yo pourquoi. Mosala oyo ezali mpasi mingi, ya mingi, ya mingi, ya mingi, surtout mpona kosala yango na bana mibale. Alors epai ya bana basi, mawa trop. Ezali mpasi moko mpo ozwa moto azwa yo na loboko, akumba yo, ce n'est pas donné. Alors ngai nazali wana te mpona juge, parce que etangameli na moto nyonso tu te akoma place biso tokomi, parce que biso nyonso tokei, tokwei, totelemi, tokwei, totelemi. Et moi, j'encourage bamama wana ti bazalaka wana, azongi mpe ndako, lobi aye ate, faut bobetela bango quand même maboko ko, parce que soki bozosala bongo te, tokozangaka baoyo bakolandaka biso na nsima. Pourquoi? Po bino so bozwi scène, mawa trop, botandi ya bino bino, après bozweli biso basi, botieli bango babinelaka bino, mpo botiela biso bayembelaka bino, ezalaka difficile. Donc mpona boencourage bango, mpo ekomi difficile. Ozomona, ngai vraiment nalingaka kojuge baninga ya baleki na ngai ya basi te, to bana na ngai ya basi te. Ozomona, parce que il faut le moyen. Ameme ata lelo akei mpo bakulutu balakisa bango, ezali problème te, mais nde il faut le moyen, mécène moko azala mpo asoutenir projet wana. Mama, tokomi na suka. Bato ebele batali biso présentation na biso na bato bakute ah, mama kitoko boye, mama ABC, eza aspect beauté, charisme, bomonaki mama ezali. Donc présentation, bato bamoni oka lelo na bato batali biso, kozonga mwasi mwa motema mona biso. Ah, wana ezaka nguya ya Nzambe, eyaka nguya ya Nzambe. Donc ce n'est pas facile, hein, ce n'est pas facile, mais on essaye de faire avec. Fayates, l'artiste congolaise, nabandi mosala na ngai ya musique depuis 1986, nakokisi 40 ans de carrière. Donc na banda mingi, peut-être bambula yango boza nango, peut-être pas. Une artiste connue comme ça, il y a Non, merci. Donc, voilà. Merci la considération. Merci vraiment. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Quand la vision rencontre le béton des rêves devient réalité. Bienvenue chez Thierry Bouddha Construction TBC, votre partenaire de confiance pour tous vos projets de construction, maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage et bien plus encore. Dans les domaines des constructions expérimentées, TBC allié savoir-faire, précision et qualité pour bâtir l'avenir avec vous. Avec une équipe expérimentée et des réalisations solides, TBC vous garantit des ouvrages durables et modernes à la hauteur de vos ambitions. Nous sommes au numéro 38, avenue de la Victoire, commune de Kalamu, quartier Matonge, référence Bibi Play. Pour tout contact, appelez-nous au plus 32 466 249 007 plus 243 811 946 038. TBC, l'excellence en forme entre nos mains. Dans une génération marquée par les larmes, les combats invisibles et les destinées prises en otage, Dieu n'a pas encore dit son dernier mot. Bruxelles, prépare-toi à vivre une invasion évangélique sans précédent avec le révérend pasteur Placide de Jésus. Dieu a vu la souffrance de son peuple et a décidé de changer son histoire. Dans le cadre de la vision mondiale et l'évangile du Christ dans les nations, le pasteur missionnaire Placide de Jésus organise 2 jours de convention en collaboration avec l'église au corps du Christ Belgique. Sous le thème Dieu change mon histoire. Tu travailles sans voir les fruits. Les combats se répètent. Voici venu le temps de la restauration. Une seule date, le samedi 6 juin à partir de 15h et le dimanche 7 juin à partir de 16h. Un seul lieu, Bruxelles, avenue du Marly 15, 1120 Bruxelles. Viens vivre le changement et poser des positions avec le pasteur Placide de Jésus, accompagné d'une garnison d'empoint parmi lesquels le pasteur Carlos Bouyamba, le docteur Israël, le pasteur Hugues Blaise Ferret de l'Allemagne, le pasteur évangéliste Marc Makiese, le pasteur Wendy Wenzel du Pays-Bas, avec une surprise inouïe, un homme porteur de la présence de Dieu par l'adoration, la légende de la musique chrétienne, le pasteur Franck Mouladja du groupe Écho d'adoration. Au fond de moi, Serviteur de Dieu, homme d'affaires, chrétien et chrétienne, cet événement est le vôtre. Venez expérimenter ce Dieu qui change les histoires que les hommes avaient déjà détruites. Sortir méthode terroriste des gens pas Nazareth. Maman, monsieur. Ah, et six. Je suis une femme quand même. Ah, je cherche la rue Christine. Ben, nous sommes à la rue Christine. Mais vous cherchez quoi exactement? Le magasin Awatosa. Ah, le magasin Awatosa de chez Nicole Malonga. Oui, maman Nicole Malonga. Ah, ben justement, moi j'y vais là-bas. Ah, vous partez là-bas? Bah oui, si vous voulez, on peut faire route ensemble. Alors je vous suis alors. Bah oui, y a pas de souci. Oh, merci, merci, merci. Y a pas de souci. Mais c'est ici? Bah oui. Ah, merci. À tout de suite. Sai Sai. Nazali na Chateau Rouge liboso ya magasin awa toza ya mama Nicole Maronga. Nazali wana esika Yuda aboyaki kolakisa biso na découvrir yango ngai moko. D'abord naza kokota na kati. Bonjour, bonjour. Bonjour. Maman, c'est vous maman Nicole Maronga? Tu m'as oublié ou quoi, monsieur? Je vous ai vu tout à l'heure, vous m'avez demandé la rue Christine, tout ça, numéro 3, chez maman Nicole Malonga. C'est moi qui vous ai emmené ici. Ah oui. Et ben alors, wesh, vous avez perdu la tête. Maman Nicole, elle est là. Ah bon? Maman Nicole Malonga, awa toza. C'est vous? Maman, mokili oyo bato baza mitima mabe, hein? Banda na ya poto, soki naza luka magasin awa toza epa mama Nicole Malonga, batindanga kaka kote mosusu. Mais maman Nicole Malonga ye awa toza azala kote mosusu te, azalaka awa na Chateau Rouge. Maman Nicole Malonga, lukwa tozali na magasin awa tozali, nga mpe deja nazali. Toza deja na kati. Soki nazongi Afrique, osungi ngai te mama, libala na ngai ekokufa. Mwasi na ngai azali na problème ya tolo na ya nsima, alingi fo te. Nsima mpe. Ya mibali, ngai moko nazali na problème ya troisième pied. Mama, naza so mobali te. Noko na ngai azali na problème ya diabète. Ta babete itundi ye na nzutu, baza kolia ye nzutu, yango balobi diabète. Problème ya liboso olobi ke mama azali na problème ya nsima mpe tolo, tolo na ye evimba, nsima na ye evimba. Papa, kosinquiete te, mama akosepa, libala na bino ekokufa te. Produit ya bamama yango oyo esalaka tolo mpe nsima, mipende, ba hanche, tout oyo ezali 100% naturel. Pomade awa toza oyo eza mpona mibali. Olobaki mpe lisusu, olobi kozali na problème mpona yo moko, mpona troisième pied, mpo ya bapapa. Pomade awa toza mpona bapapa, mpona troisième pied, allongement na grossissement, yango oyo 100% naturel, oyo eza mpona bapapa. Olobi lisusu koza na problème ya hémorroïde. Café awa toza ezotraite hémorroïde, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce. Olobi lisusu ozali na problème ya noko na yo mpona diabète. Produit ya diabète yango ezali jus, soki ameli yango estabilise taux de diabète na ye, ekomata te, ekokita te, ekozala stable. Elongi na yo ebebi na batampo, papa na ngai, awa bato nyonso bayaka kaka na butiki moko oyo eza na Chateau Rouge epa mama Nicole Malonga. Awa toza mpona crème miracle oyo ezolongola batampon original. Foluka original nango sika eza kaka moko ya awa toza chez mama Nicole Malonga na Chateau Rouge. So ozobima na metro Chateau Rouge, ozwa sortie ya rue Christine. Adresse na biso ezali 3 rue Christine. Totindaka partout na monde. Site internet mpona minute oyo eza te. Olingi okomande, obengi mama Nicole Malonga na otindelo partout au monde. Mama Nicole Malonga, awa toza, awa toza. Olingi lobiko, mona mama Nicole Malonga, awa toza. Merci, à la prochaine.